oyo ngai jani bakunga na sali te mpona lobela bino basango. Olobela te. Poli tolobela oyo te. Batika biso tofanda basala eloko te ezala ebimi ezala oyo basala eloko te. Portemonnaie autour kinanga mbali oyo eza ya ngai oyo mibale wana ya kale yana ngope ya bika. Mbote bana Congo Kinshasa, Congo Brazzaville na bino banso obozuli susu liba kuma lamu ya kolanda magazine na bino information générale tolo bela Congo na biso oyo lelo nazana esengo ya ko présenter bino yango lisusu to banda édition na biso ya mokolelo bobo mesano na politique premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde akindaki kuna na Nord Kivu na Goma esika bakende kosala évaluation ya état de siège. La douce Nelima Pangulwa à l'Obéli. Uta mokolo ya lundi 11 avril, Premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde akitaki na mabele ya Goma na province ya Nord Kivu. Epai wapi akei ko évaluer état de siège pe amemeli FARDC message et encouragement na mosala kitoko o bazali kosala na partie est de République démocratique du Congo. Na mission ya numéro 1 ya gouvernement bakotala lisusu mayematali nzela na ngambu kuna pe bakoyeba ko évaluer situation économique na ngambu ya est de République démocratique du Congo. Bakei lisusu kobongisa nzela po na visite ya pape oya koya mikolo mizali koya. Esengeli koyeba ete mission ya premier ministre ekosuka kaka na ville ya Goma te kasi esengeli ye na délégation na ye bayeba na kokoma na Ituri pe na Bunia epai wapi susu état de siège ezali pe ye na gouvernement na ye bazali déterminé ya komona est de République démocratique du Congo kimia yeba na kokota po bayi mboka nyonso bayeba na kojur na mabele na bango. Biso magazine tolobela Congo tosengi na gouvernement bayeba na kotala likambo état de siège malamu pe bayeba na kosécuriser ba frontière ya République démocratique du Congo nyonso po bayi mboka batika kokima mbangu bayi mboka bayeba na kotonga pe kosepela na nkita ya mabele na bango. Biso magazine tolobela Congo tokolobela Congo. Gouverneur de ville province de Kinshasa, Jantini Ngobilambaka, a visé la question-réponse et pas à député provincial le Mike Mukeba ipe azali kofunda ye na makambo ebele la douce Nelima Pangulwa après ces détails. Député provincial élu à Lingwala Mike Mukeba a adressé qui question orale et pas à numéro 1 à ville province ya Kinshasa Jantini Ngobilambaka. Question orale ezalaki déposée dans l'Assemblée provinciale mokolo le 11 avril 2022. Élu à Lingwala azali ko accuser gouverneur ya ville province ya Kinshasa na makambo ebele na nomination ya ba commissaires généraux oyo motango nango ezali ko respecter constitution et république te. Constitution esengi nomination il y a 10 ministres provinciaux kasi gouverneur ya ville province ya Kinshasa na place ya 10 ministres ya nomaki 18 ministres provinciaux. Na maematali taxe ya ba parking ya ville province ya Kinshasa élu national azali kosenga explication epai ya Jantini Ngobila po ayeba na ko expliquer bayimboka soki mosolo oya ba taxe ekendaka wapi. Pe mutuna mususu etunami ezali ete projet ya construction ya marché central esi eumeli ba député provinciaux bazali pe kozela mosala oyo soki kosalema mokolo nini. Yango question orale oyo ezalaki adressé epai ya numéro 1 ya ville province ya Kinshasa po akende na ngambo ya assemblée provinciale na kotalisa baélu nyonso oyo azali kosala concernant mosala oyo bapesaki ye na ville province ya Kinshasa. Pe député provincial Mike Mukeba azali kozela Jantini Ngobila akita kuna pa kende kopesa bango explication na maematali makambo nyonso oyo tu. Biso magazine tolobela Congo tokolobela Congo. Samuel Kouy lokola kake na matoya ba Congolais mwana mboka ancien directeur à cabinet à Mokonzamboka Vital Kamere ba annulé décision na ye oyo cour d'appel à qui cour de cassation aiko kassa on a denga mukite. La douce Nelima Pangulwa à l'Obéli.
13 ans ya condamnation ya mwana mboka Vital Kamerhe oyo azalaki directeur ya cabinet ya chef de l'État ekweisamaki mokolo ya lundi 11 avril 2022 na cour ya cassation. Pe ye azali kozela bofongoli lisusu ya procès na cour d'appel ya Kinshasa Gombe mikolo mizali koya. Esengeli koyeba ete mwana mboka Vital Kamerhe bakangaki ye na procès ya 100 jours. Pe na nsima ya décision oyo dossier oyo ya Vital Kamerhe ezongi na compteur 0. Ba juge oyo bazali kotala yango liboso balongoli bango bako changer mikolo mizali koya ba juge ya sika. Mwana mboka Vital Kamerhe oyo azalaki directeur ya chef de l'État azali toujours na mboka bapaya esika wapi azali kokoba kozwa baswe médicaux. Biso magazine Tolobela Congo tokosenga justice congolaise ayebaka na kosala mosala na ye na ndenge esengeli po justice yango nde etombolaka ekolo. Biso tokolobela Congo. Badepute nationaux bandimi na bango démission ya mwana mboka Jean-Marc Kabund. La douce Nelly Mapangulwa alobeli. Mokanda ya démission ya Jean-Marc Kabund oyo azalaki premier vice-président ya Assemblée nationale etangamaki mokolo ya lundi 11 avril 2022 na séance plénière liboso ya baélus nationaux nyonso. Pe badepute basili kozwa apte ya démission na ye. Esengeli koyeba ete mwana mboka Jean-Marc Kabund atikaka lettre na ye ya démission na date ya le 30 mars 2022. Na tweet na ye annoncé alobi abandeli histoire ya sika pe ye alobi azwi apte ya kodémissionner na ba fonction na ye ya premier vice-président ya Assemblée nationale. Magazine Tolobela Congo toza wana po Congo ekende liboso biso tokolobela Congo. Lisanga ya ba femme sage oyo ekambamaka na ye moko mama présidente Nice Mavinga Vuvu bafetaki 2 ans na bango kuna na commune ya Kitambo. Lydia Ngunza mwana yolo pe samzo la beso tata libanda soin bazalaki wana. Na occasion ya clôture ya mois de mars, lisanga ya ba femme sage oyo ekambamaka na ye moko la jolie Nice Mavinga Vuvu bango batikalaki nsima te batelemaki pe baclôturaki bongo mois de mars na kitoko pe elengi makasi. Po na ba femme sage oyo bayebaki kosangana na se ya mesa moko lokola moto moko po na bango bafete ensemble. Basukaki kaka bongo te bayebaki na kosouffler deuxième bougie na bango po bango balobi ete bawelelaka kiloti na makaku te. Tala ndenge basanganaki lokola moto moko po na bango balobi ete lisanga oyo ezali juste po na kolakisa basi ete kolongola bafitilité oyo ezali na kati ya basi pe kolongola ba anti-valeur nyonso kolakisa na basi ete bazali na motuya mingi liboso na batu pe basukaki kaka bongo te basalaki appel na basi nyonso oyo bazali kosala ba n'importe quoi to pe bazali ko comprendre valeur na bango te babengi bango baya kosadere massivement na kati ya lisanga ya basage femme boka ndenge mama présidente alobaki. Cérémonie na biso ya lelo ezalaki à l'occasion ya deuxième anniversaire ya association na biso femme sage et puis clôture ya mois de la femme nde tolingaki tosangana papa fete ezalaka kolia na komela miracle ya liboso jésus asalaka ezalaka na fete de noce donc fete eza esika oyo esengo ezalaka kolia komela oyo eaccompagne réunion na biso ya lelo mpo tozalaki na moment na biso ya partage. Message nanga na ko lancer na ba maman o baza na besoin ya ko adhérer babanga te tozo kipe rang social te célibataire marié veuve tozo yamba ba maman nyonso condition zaka ozala mature c'est tout condition zaka ozala mature c'est tout. Awa unité ndelekela unité solidarité donc awa unité solidarité siège na biso actuellement eza na avenue Diafoa numéro 6 na Reli Boulou na quartier Badjading. Mama secrétaire pe atikalaki nsima te boyoka ye. Toza na deuxième anniversaire ya groupe na biso sage femme oyo tobengi na Congo sage femme président na biso mama Nice Mavinga Vuvu. Lelo ezalaki deuxième anniversaire na biso tozalaki awa moko ya membre na biso yambaki biso mama Karine
Mbodo. Bon, biso na groupe femme sage tozosunga mpe tozosungana tozolakisa ndeko mwasi mama lolenge nini nakoki kotambola na libala na société mpe na entourage esika mosa nakoki kozala. Donc eza vraiment très important baoyo bazomona ngo eza ke biloko moko ebandi na whatsapp ebandi na nini, mais c'est très important ezosunga meme biso meme bajeune oyo bazoya boye nde ezalaka bafemme sage oyo balobi ete esengeli na bango baye bakolongola esprit ya kolala ekati na basi bango bakosala kaka lokola Yesu Masiya asalaka abimisaka Lazare na kati na kunda nde pe biti na bango ezali babimisa basi nyonso bazali na kati na kunda na kati na bikuku oyo bazali kolala balamuka batala bavaleur na bango. Biso magazine Tolobela Congo to saluer ba acte ya boye boye nde ezalaka tolobi pe tokoloba kaka. Ministre ya hydrocarbures Didier Boudimbu asalaki réunion d'urgence mokolo ya lundi 4 avril 2022 na ngonga ya 14h asangisaki ba responsable ya entreprise pétrolière nyonso oyo ezalaka na République démocratique du Congo face ya situation oyo ya rareté ya essence na ba station de service nyonso ya ville province ya Kinshasa et a rassuré population na koloba ete pénurie ya carburant pe hausse ya prix ya carburant ezali te na ville province ya Kinshasa oyo nyonso tomonaki na ntongo ya lundi ezalaki kaka souci moko technique kasi problème ezali déjà résolu basi bazwi ba disposition nyonso po carburant ebana kozanga te na ville province ya Kinshasa. Elemeli lisusu batu ya lokuta nyonso oyo bamatisaka biloko na wenze soki bamoni mwa mbilinga ekoti na mboka. Arapeli lisusu bayimboka na koloba ete 1 litre ya mazout ezali kaka na 2085 francs congolais pe 1 litre ya essence etikali kaka na 2095 francs congolais. Boye nde ezalaka population congolaise azalaki kozela réponse ya ministre po esalaki pasi kolamuka ntongo moko kaka boye transport ya kokende nango misala ezali te population basufaki mokolo ya lundi na ntongo lokola ministre abeti mbela boye nde ezalaka population etondi na nsai. Biso magazine Tolobela Congo tokolobela Congo. ndenge kaka balobaka moto ya nzala amisuisa mosapi na nyoka tozali awa na komi na Kalamu na Victoire esika wapi bozali komona bakumbi tukutuku oyo tomesana kobenga bawewa oyo bakumbaka bamoto ya 3 pine batomboki baye kotelemela bapolisier oyo ya komi na Kalamu bazali ntango nyonso kotungisa bango bakomba na bango kosala mosala ya roulage et pourtant mosala ya circulation eteli nde bapesa nde babenga bango police de circulation routière basala mosala na bango kasi ba policier bakoma kotungisa baimboka bakoma kotrakase bango kobotolaka bango bambongo na bango wana muta kosala versement na ya 20 000 policier abukuti nyonso tu atie yango na poche ake na ye na ndenga mokete ou mukolo moto akozwa versement nini ezali kotia incompréhension entre bakumbi pe bakolo tukutuku ezali kosala kitoko te na micro magazine Tolobela Congo boyoka ndenge nini bango boko batalisaki pasi na bango. Nazali président national ya Bamota. Vraiment trop c'est trop dans ce pays ici toko patienter les sociétés ba anti-valeur oyo tokondela na mboka oyo. Comment ça fait-il na kati ya mboka oyo ba policier ba chebiso bilanga na bango. Nous n'allons pas encore ba policier. Alors tozali na Victoire justement na pas ya commandant ya district Carle Wis, il a dépassé ses limites. Que non ceux qui sont na poste ya mbongo à combien niveau ya Victoire a kangi 50 motos a kangi 20 motos pour te foutre à 200 000 moto moko comment quoi toi tu as 100 000 francs calculer a kangi 10 motos atana combien même document et le connaît tout ça pour la moyo imaginez bazo tanga moto na moto $100 $50 Biso
magazine tolobela Congo tokosenga kaka na ba policier bo gardaka bande na bino parce que mosala na bino ezali ya kobatelaka population na biloko na eka sezalité ya kotrakasaka population boye kotrakasaka bawewa bakumbi mituka bazali kozanga kimel ko na bino ezali kosala kitoko te botikela bakolo mosala basala mosala bondenge ka balobaka kwanga tikela bateke bango nde bayebi pena qualité ya kwanga ya solo solo. Biso magazine tolobela Congo tokolobela Congo pona mbongwana ya mboka na biso. Totika nanu disika lukunga tokende kuna na disika changu na komina selesika wapi baimboka ya Kampembe bazali kolela niveau ya insécurité komi kuna na ndinga mukete basali mois mobimba bakoteli 12 familles sali pasi pe mawa Lydia Ngunza mwana yolo pe samzola meso tatel benda soin balobeli. Insécurité ezali kokoba kaka na ville province ya Kinshasa. Toyebi te soki ezali nini. Awa na kati ya commune ya Sele na quartier Kampem na arrêt un jour. Kuna to ya criminalité ezali komata du jour au jour. Na espace ya un mois ba criminel ba koti au moins na 12 parcelles. Na avenue oyo ba koti na 5 parcelles. Ya koka mo ezali ete ndeko mobali oyo bozali komona yende atombe victime. Balobi ya koki kolala te oyo ezali bongo deuxième fois ba criminel ba kotela ye. Ba kati ba fil barbéré pe yango epesi bango nzela ya kokota. Ba pasoli ba vitre ya ndaku pe ba koti ba yibi biloko nyonso. Na yango population ya commune oyo bazali kosenga ete na bakondi ya mboka batalela bango likambo oyo. Bango basengi na Général Kasongo aleka un peu commettre kimia na commune na bango. Po bango pe balobi ete bazali na droit ya kolala na kimia lokola population kinoise nyonso. Pe basengi ete bayeba bongo ko renforcer sécurité batela bango conteneur mususu bayeba ko renforcer colonel Justin na sécurité pe basengi na ye atika bango te. Bazui montre bazui bague bazui collier azo samba pe abi SO eza or monina ne azui atali alobi eza or bazui batie ale babandi sikoyo abino nalala na lali na madame fini kadra a pointer arme sio ya betanga nini masasi de moi si tango a kitisi drame ke miso na moi si et tout temps je sais pas ce qui ils a dirigé na commandant Atanas hier au moins quand on a déposé plainte à Liboso après 50 numéro na mais le long a butu quand on était en bengi 45 minutes après ndeye a débarqué à wana batunaye de ba sécuriser biso ba côté linga awa boy ba mo batalinga ba lobine na zokite na bino basalinga eloko moko te. Na yango population commune o bazali komitu na balobi ete bango bazali na kati ya Kinshasa mais bazali ko vivre on dirait bat bazali na est po masasi ezali kolela tango nyonso. Biso magazine tolobela Congo to condamner ba acte ya boye tolobi peto koloba kaka. Totika ville province ya Kinshasa tokende kuna na province ya Equateur na ville Mbandaka esika wapi ba étudiant batomboki na ndenga mukete kutu batumbi na bango maison communale. Lydia Ngunza mwana yolo apesi ba détail. Awa tozali na province ya Equateur na ville ya Mbandaka wape pai moto epeli makasi na lolenge ya kosakana te. Ba étudiant basangani lokola moto moko pe bakei kotumba maison communale ya Wangeta na ville ya Mbandaka. Esengeli koyeba ete botomboki oyo ekoze mort ya 2 personnes. Étudiant moko pe policier moko oyo azali na grade ya lieutenant. Na yango biso magazine tolobela Congo to sepeli na ba acte oyo te ata likambo yango ezali mwakasi ndenge nini esengeli kovanda na se ya mesa moko pe ko trouver solution po ba acte ya boye ezali malamu te kotumba maison communale ezali kozongisa mboka sima. Biso magazine tolobela Congo tolobi pe tokoloba kaka. Site touristique manque à la ville province ya Kinshasa Pacifique Palace poto na kati ya kine ezali kosala mosala kitoko na ndenge mukete babongiseli biso mobange na écran géant pona kolanda ba championnat nyonso na ndenge mukete. Samzo la meso tatel bandaswe alobeli. Eye bana monga fula ngalie maselemba ou bakino ya solo solo bino ba amoureux ya ballon rond le meilleur le vrai et l'unique site touristique ya RDC
Pacific Palace ya Yemoko, honorable Paul Bindu Musambali, ebongisi libino mobange na écran géant professionnel na kati ya village Léopard pona kolanda ba match na kimia ba championnat ya solo ba championnat ya ndenge na ndenge neti Liga, Premier League, Bundesliga pe ba championnat ebele ya monde. Pona nini te mondial Qatar 2022 ekozela koyindela ndenge mukete kafumba na écran géant oyo babongisi libino pona kolanda ba match na kimia. Tunanga nini avantage ya kolanda ba match na kafumba na écran géant oyo na kati ya village Léopard na Pacific Palace ezake cadre ya solo ya monene confort na ndenga osakana te autour de la piscine mopepe ya fresh net kaka oza na kati ya Ottawa na Canada okomela mwa kopo malili mwa eloko pilipili na pointe oluki pe kopema ba chambre luxueuse climatisé mbetu ya solo olali ozolotaka ba angelu ya nzakomba kuna na paradiso otuninga cadre kitoko bo ezali wapi eza nango kaka awa na ville province ya Kinshasa na commune ya Mongafula na quartier Mitendi si route de Matadi numéro 67 665 référence entrée joli site Pacific Palace meilleur site ya RDC qualité ya solo confort malili neti kaka oza na kati ya Ottawa biso magazine tolobela Congo tokolobela Congo. Mwana mboka Labi Esobe alobeli pona parti ya sika oyo ebotami mopepe ya sika na ndenge mukete ya autorité morale Paul Bindu Musambali kuna na commune ya Mongafula na Pacific Palace. En tout cas banakini ba congolais non surtout vraiment artiste rabino le phénomène les rois du rire au bino boyebi donc nazo sabino que biso non surtout tous on a pour soutenir déjà magazine à biso tolobela Congo o ya yemoko le président Tchani Mavinga donc biso tout ça derrière magazine wana tolanda yango tolobela Congo donc ils ont mambo ya Congo soko linga kapena mboka na yo Congo donc yeba sikoyo esika nini bazolobela makambo ya mboka na yo Congo donc na tolobela Congo magazine na biso ya président Tchani Mavinga et puis na kanisa bino moko boyebi ECP éveil de conscience patriotique ya yemoko autorité morale donc Océan Paul Bindu Musambali hein donc biso surtout tolobi lukunga mobimba toza derrière honorable Paul Bindu Musambali et puis bana surtout à ECP donc tolobi tozoloba éveil de conscience patriotique tout Tchamaboko, tout Téléma, Bissonio surtout derrière de l'autorité morale Océan Paul Bindu Musambali, sans oublier Pacific Palace. Otonda ba problème nzoto pe molimo aussi que ça na se moko cabinet de santé la santé n'a pas de prix au koti kao obimi OK. Que tout ce qui respire loue l'Éternel, où que vous soyez, que des positions. C'est le moment de louer le Seigneur. Alléluia. Mambu masobele tunanga nini yo moto oyo otelenganaka yo moto oyo obela babokono ya ndenge na ndenge otambola na baopito ya ville province ya Kinshasa batindika okutu libanda ya mboka mpona kozwa basoin approprié esimba nango te boyokanga na ye libino solution ya solo la santé n'a pas de prix epai ya ye moko les grands maîtres spirituels oyo azali kosala mosala kitoko na ndenge akosakana te na yo moto osalaka commerce ezali kokende liboso te mosala ezali kosimba te yo oyo mbongo ekima yo dollar ekomela o problème maître spirituel azali wana mpona kosunga bino na baproblème nyonso onga nazwaka libala malonga te ongai mobali abengananga na ndako ongai kutu basi bapusanaka penepene na nga te ngai kutu nzoto esimbaka nango te nzoto eza malamu te maître spirituel azali wana mpo na bino yo moto oyo nzoto na yo ezalaka susu malamu te maître spirituel azali wana mpo asunga yo nzoto na yo yo mwana mobali ozonga mobali ya solo mwasi ozala pe mwasi ya solo
maître spirituel aza pe wana mpona kotala korendre bino na bataille moko bien raffiné na ndenge osakana te na ngonga moke ozwi lobiko yo moto oyo mwasi to mobali akima yo to bayina yo oyo degageaka solo ya mabe penepene ya mwasi to penepene ya mobali yo oyo ozalaka monoko solo ye azali wana mpona kopesa bino basolution na baproblème na bino wana nyonso yo mutu oyo obelaka bamaladi ya ndenge na ndenge oyo babengi bamaladi physique to pe spirituel ye aza wana azali kolongola yango onga nasalaka te onga kutu promotion na bulo ezalaka te ongai kutu banda bafandela ngai natelemaka te ngai oyo nakoma na ngai kaka handicapé ngai oyo nazalaka so na santa malonga te solution yango eyeli na porte ya ndako kotelengana na yo te kokende ni à gauche ni à droite esika mosusu okende okolela pamba mosolo ekei ozwi mpe solution te kasi na cabinet la santé n'a pas de prix mosala ezali kosalama kitoko mosala ata babomba oyo na se ya mai les grands maîtres spirituels akobimisa yo na se ya mai ata babomba yo wapi même si yo batia yo na molangi akopanza molangi te kasi ose retrouve libanda na ndenge ya mystique spirituel yo obiki olongwe na makambo nyonso tu oyo ya mabe parce que nzambe asala likolo na se asala mutu te asouffrir asala mutu te anyokwama yo oyo ozali na problème mabota mobali to mwasi maître spirituel aza wana mpo na solution nzambe aloba mutu nyonso to avivre atinda mwana yesu kristu aya kokufa awa na se mwana ne avant akende alobi je vous donne la paix je vous laisse la paix boni yo ozangi paix boni yo ozangi kimia en tout cas esika malamu yango yo ozwa kimia olingi ocontacte maître spirituel numéro ezali nango facile benga ye na 099 58 28 10 ntango mosu oyoki malamu te 099 58 28 10 na bino banso porte ezali grandement ouverte les grands maîtres spirituels azali kozela bino asunga bino alongola bino baproblème boza nango moto na moto avivre na kimia na maladi ya bomoto to mpe ya molimo ye akobikisa yango biso magazine tolobelaki makambo boye nde tolingaka kolobela tokolobela yango avec énergie parce que mosala oyo ezali kosala kitoko bana mboka bakozwa basolution ya malonga eyokani tokomi na ngonga ya rubrique na bino oyo bolingaka mingi yoka débat kasi sur demande na bino batelespectateur bosengi tozongisela bino sujet oyo eutaki epai ya banekongo bango batunaki biso nini na kati ya ville ya Matadi baza na 3 commune na bacommune nyonso misatu commune nini eza malamu na kofanda naza na Matadi parmi les 3 communes ya Matadi commune oyo ezali bien en tout cas eza encore un peu très propre jusque là si je peux dire très propre c'est la commune de Matadi. Non, mais comment Moutoro la commune Nzanza c'est bien par rapport à la commune de Matadi parce que Nzanza c'est pratiquement le siège de Koulouna. Bon, Nzanza molakisi. Non, mais comment commune est bien na makamnyo so eza commune de Mvuzi. Non. Na mona na commune dan oya liboso oyo ezali bien eza commune ya Matadi. Pokule maye ezalaka mwa bien eza commune de Mvuzi. Non. Commune de Matadi. Parce que ezali propre batongi mpe na norme moko ya normal. Bon Nzanza molakisi. Omona lora tokangani bo tovandi na biso tomelaka moko na biso na ndenge mabete na ndenge ya bien. Non. Par rapport à Tekangamaka, les ongaka courant pezalaka mwa bien. Bon Nzanza molakisi. Ndenge mabe ezo créer makambo mabe bosa makambo mabe ba lesbienne yango zo kende bande basango. Toko ofana so 3 4 na ndenge bien tozomela na biso. Nzanza c'est pratiquement le siège de Koulouna. Na rubrique na bino yoka débat nde to clôturer édition na biso pona mokolo lelo kasi na lo 15 oyo biso totonda nango totikaka bino bongo te 100% to ba merci na patience obozala na motango nyonso ya kotikala ka liboso bitando bike na bino pona kolanda magazine na bino na bokebi na ndenge osakana te édition na biso ya mokolo lelo tozali kodédier yango na ba membre nyonso ba camarade SCP oyo ezali parti politique ya sika mopepe ya sika ye moko honorable Paul Bindu Musambali ya oyo azali PDG ya site touristique moko otoza na ala ville province ya Kinshasa Pacific Palace kuna na commune na Monga Fula na commune na Monga Fula na Mitendi oke kuna ambiance kosakana te okotala écran géo kolanda ba match solo autour de la piscine mopepe na ndenga mukete tikato pesa merci na ba téléspectateurs nyonso ya chaîne moko otoza nango actuellement Mishapi Voice TV ya ye moko le boss Adela Minaine oyo azungi ba imboka
bazala na bango bazanga ba information te balanda penza écran na ndenge osakana te miroir ya solo solo qualité ya solo solo yo oyo ozala besoin ya promotion olingi musala na yo eyebana contacter kaka Michapi Voice TV na canal nango 347 na kata canal plus soki mosala oyo esalami kitoko bopesa merci na samzo la meso tatel bande soin oyo avec ma caméra assisté na Evelyn Ngalula na montage Jordan Zezande asimbaki yango édition pe supervision mokole kumamaki na ye mokola douce Nelly Mapangulwa Beto tu dis va Poli tolobela oyo te nini oyo ngai jani bafinga nasali te mpona lukela bino basango